Ingeta bandeko ndenge tolobaki tosengaki penda bolimbisi po tozwa koko kipulu na nzela ya WhatsApp pona tomonaki connexion eza kosala penda mobulu kote bazali yango toye na ngambu mususu tokozongisela koko na biso kipulu maloba bazongela na lombango makambo balobaki po tokota na sujet na biso pona ngonga na biso ndenge ezali kobelema yenge koko kipulu tozongiseli bino maloba. Donc, d'attendre ça, mingi par rapport à l'Ulengi, Bouyambeli, Bisso, Namkoloma, Lelo, Toza et Longo, Toza Nakati à Kintuadi, Pambate na 1934, Tamboulus, Mamazaki, Namboka, Loa, à la Kakina, Papa Pampa, Dibukama, Kengo, Mama, Nikala, Mandombe, Papa Emile Zola, Papa Mayandi, Badaki, Papa Dele, à la Réalité, Kintuadi, après, Japon, et Robo, Tamapona, Osansaba, Indonioso, Pazongela Mobimba, et à Bomo Tope, et à Bomo Inabang. Ingeta koko kipulu tokanisi bino penza bosale la kao tobengi bwanya pe maele likolo ya mesa botalisi biso koko mangongele akoma babuku ebele tokolukaka pe mikoleza koya toyeba pe na kati ya babuku yango eza wapi soki bolobi 4000 toyoki botangi penza ba nombre ya ba livre wana eza penza motuya na eza ebele ba livre yango eza wapi banani basalelaka yango po soki etikalamaka pona biso esengelaki pe ke biso pe tozwa pe ngolu ya kotanga babuku wana kasi wana eza tokozongela yango mbala ya sima pona lelo tolobi ete tolingi kobima pe na mama ya likamu na biso te tolingi kolobela prophétie oyo ya le 10 septembre ya mbanza sanda toyebi ete tata Mbuluzi Kimbangu alobaki pona bana na ye yango biso tobengisaki bino penda tomeka koyoka pe bino prophétie yango ekomi na niveau nini ekokisami nani ekokisami te soki tolobi to banda toyebi te ndenge bobanda kolimbola biso yango soki pe biso batokotanga soki pe bino soki pe tokosilisa te lelo tokoki kozwa première partie tokozongaka na koko kipulu na mikoleza koya po tokoba na prophétie yango tolingi toyeba makambo tata Kimbangu asakola pona bino tokomi wapi na prophétie wana topesi bino maloba matondo mingi nalandi bino na bokebi nyonso par rapport ya prophétie ya Mbuluzi Kimbangu uta le 10 septembre un samedi 1921 kuna na Mbanza Sanda et kolobake prophétie wana mukolo o Mbuluzi Kimbangu apeselaki prophétie wana le 10 septembre 1 esengeli to reconnaître la journée wana comme journée de la fête
ya détermination du parcours ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi ya baindo nyonso ya mokili mobimba ezali mokolo ya koeleve expérience de la vie ononga to pe kobakisa na source de la sagesse ya mutu na mutu to pe ya batu na batu mpona kokota na transformation ya développement pe ya évolution de l'homme noir. Cela veut dire na prophétie ndenge outi kotuna ngai na mutuna pona biyano ndokoloba yango déjà que prophétie ombulusi mako apesa ba prophétie belé nyonso ebanda déjà pour s'accomplir toujours kende vers la finalité o ekopesa biso accomplissement général ya vive voix des prophètes noirs parce que en 1934 na ekafela kuna na Équateur banindele babomaki 34 prophètes pour na kobomba toujours sangwela moya mbulusi kimbangu kasi mbulusi kimbangu tanga bimaki na Équateur kuna uta bobe na kata Kinshasa batie na masuwa pona akoma na oto zoko benga Équateur na makomi te kasi abimaki kuna akutana na Monsieur Coq et akangaki boloko oto bengi lokola ya ekafela. Donc on dit que prophétie est déjà na kati ya accomplissement toujours kende vers la fin on a makambo wana nyonso esala na parce que na prophétie mbulusi kimbanga lobela ki makambo etali misère o ezali koya na prophétie mbulusi kimbanga lobela ki mbongwana o ezali koya alobela biso makambo etali misère kopanzana ya baindo alobela biso babitumba ekosalema alobela biso prophétie oyo bambate toyé ba détermination ya parcours ni auto singeli to tambwana donc so ngolu kimbango lo baki prophétie ya le 10 septembre et lingo lo baki yende azali responsable ya détermination ya vie na ngana yo parce que apesa ki détermination du parcours ya makamunyo suto okuta nango ke pasi goya bitumbe goya bayindo ba otika mbo bamboka na bango ba okende libanda et kokende libanda wana ba okuta na expérience ya makambo ebele o ba komona. Après, ekotinda bango bazonga na bamboka na bango parce que kobima auto bima libanda ambitieux d'aller peut-être gars ana kende pona bonga mais ce n'était pas le cas. Ils allaient qui ba koko batindi biso ba mission oyo tozoko tambola pona to vérifier mokili poto sosola mokili malamu poto yeba baninga bazosala ndenge nini po bazala o bazalelo et na ba parcours wana sunda lo bayeke ba o ba kokende biso ba ozonga biso ba ozonga te. Parce que dans le cas où on a distraction, vous allez les gens qui distraction, hamburger, distraction, mituka, mais exactement, nous déjà on prépare à répondre au Canada, on a écolo, parce qu'il faut compléter autour de la sagesse, il y a source. Parce que nous, tout le monde s'est développé, na source, il y a sagesse, nous devons se développer, le lobby chose en retard, il y a 512 ans de l'esclavagisme et de colonisation. On a tout évolué, tout fait tout se développer, tout on dit quoi, au niveau européen, basé en moitié, tant que toujours là, on a un échec, quand on a un gaspillage, bambou, dengue, le loyo, babénement, parce que c'est les gars. Donc, c'est ça qui solution, il faut tout zone, nous parce que les biso ils ont pas domaine parce que ko sala masangambila so le gouvernement bimisi budget to sala ba brasserie masangambila bote kama partout mbongo ekota na kesa mboka donc kimangu daki après accomplissement ya promesse ya parole prophétique bantu topé de l'homme noir et donc c'est la biso revenu moko o permettre moi na mboka nyonso akutana na autour benga le quoi revenu ya bolamu ya bomotonaye donc par ces réponses on a ici prophétie ça déjà accomplissement banda déjà kala batunde bazali dit ba melo kwa ngoki ya mwe bandi ko la musabiso pambate alobai ke na kobota en désordre na kati ya baindo nyonso pona ba déloger topé ba décoloniser tous les systèmes colonial o ils sont envahir biso après ngamoko na kosangisa bango na lidida lukongo la bomo ebwaseko oyo ezinga ga sanza na moi pona doter bango nouvel programme d'orientation. Cela veut dire prophétie da na kata accomplissement de toujours que ce poto mona bongo la main sur moins oyo et ko kango la mobimba bomo ibe ya bomo tona biso pona to c'était na bakoko elongo. Ingeta matondo koko kipulu toza kolanda bino penza na bokebi bolobi prophétie eza déjà ya koko kisama bongolo mese mwene bongo koko kisama yango soki totali malamu
100 ans ekokaki ya prophétie yango na 2021. Ndenge bino bolobi ke ezali na kokokisama. Kokokisama yango penza tolingi bo fungola biso bo manyola penza. Kokokisama ya lolenge kani po 100 ans ekokaki. Tomoni ke bato yo matondo mingi na landi bino na bokebi nyonso loba ya loba ete makambo na ye ekobomba mapanda un siècle topé 100 ans après 100 ans de sikoyo ako faire varier vitesse ya bitumba cela veut dire bitumba bandaki spirituel mais tolingi tokoma sikoyo na étape physique parce que na kati étape physique ngana onde mutu bakoko ba préparer na bilaka na bango mpona tolongisa bango na bolamu nyonso balukelaki mokili kasi bango bakoaccompagner biso parce que apparition ya l'esprit divine ya bakoko na biso ekobima mpona kobriser bamakambo nyonso mais mpona koprouver ke prophétie ekokisama déjà bandaka la biso nde tozalaki na retard elingi koloba te bakoko baloba ye ke mpona toyeba boyei na bango to mpe assurance ya accomplissement ya prophétie oyo bango batikelaki biso malgré ezalaki tripoté babombelaki biso bachangea bapage bakotisa bafalsification na kati kasi balobaki tokomona bilembo wana tokomona bakofrape mokili lokwa mundela kangai bakoko na biso amemaki bango na betali basalisi bango misala sans récompense et cette colère ebanda kozikisa bazamba cette colère ekosala bainondation na mikili ya poto cette colère éco-détruire, éco-brûler même basiège caché oyo et soko bomba misala na solo ka to petit exemple Notre-Dame à Paris ezikaki ça veut dire na minute bakoko bazoko continuer musala na bango ya ko déraciner force coloniale nyonso evandela biso autant ba ko alimenter éveil ya makambo pe kopesa bouleversement total mutu na mutu akota siko na programme déterminé ya vie na ye parce que ba programme nyonso to sala lelo eza ba programme ba doté biso colonialement. Pambaté sobi totali dans le 19 juillet 1419, un assemblée politique y a des jésuites, des franciscains, des chefs, des dominicains, américains dire au capitaine Henri Capitaine Ruiz de Souza, Batanganaka, Bataki étude il y a 72 ans. Et réunion n'est pas une année, le 20 juillet 1420, Balongwe Portugal, Batamboli na Mapolo, 750 km vers Maroc, Bakoti Algérie, Algérie va traverser vers Égypte, Bamataki na Bapato, ya Bakoko na biso, on a dans les longs et à fleuve Nil, le roi source dans le Moutana Kivu, pas de comme on a embouché à fleuve Congo, ça veut dire qu'au Katamboul, Ariaki n'a bateau en voile, mais bah, Tchema solo et à l'Outa. Mais le roi, tout ça, dans un sujet, il y a prophétie, c'est le dit que, bah, frappe au nyon sur au monde, et qu'on s'agrandir dans ma camonnaie estilité. Bisson est aux à la circuit, parce que, ma camonnaie, on a vu sauter négligé un mot de école à Gangote, mon passa la école à l'Inga, la poto tanga à Sate, donc, ça, nyon sur tout ça, tout autant va français, et ça, le rôle là, tout ça, surchargé, tout ça, la misala est développement de l'Europe. Et quand vous surchargez, puis sur ma casse, pas c'est au côté dans mon pied, 25 ans, mon temps de soit au milieu, qui est là, on a alson, on a ligné, naé, et puis, ça est fréquence réelle, il y a, boula, ou est dans la souka. Ça, là, c'est na oyo, bakoko, ba nyokwa melaki, alobayi, ke, le rôle là-bas, baby, si, mais ça, nyonsu, oyo, bango, ba nyokwa melaki, pendant tant de millions d'années, ba mindele, moutoua, baby, si, amo, elingo lobake bango bakozongisela biso mobimba ya makambo nyonso oyo tobungisaki mpe tokosepela na bolamu ya bomengo nyonso oyo nzambe apesaki biso pamba te apesaki biso tosala nango misala ya kobongisa mokili ya kokengela bomoi na biso eumela ntango molai aboyaki bato bakufa na kibolenge nyonso kasi apesaki mayele kati na bakoko ya kala par rapport ya ebandeli ya mokili baétablir programme déterminé oyo bagénération nyonso oyo bandoya na mokili bando tambwa na onde baloba ke mokili ekufa te mokili etikala kufa te tozokende na boyeli ya bagénération des générations siko biso bato lelo po tofournir baeffort ya koyeba koprotege oyo tokuti mpona biso moko mpe toreserve baoyo bakoya nsima parce que biloko ya mokili so tosali yango nyonso biso mona lokoso baoyo bakoya nsima totikela bango nini donc voilà tala tinda bana ngana yo bana bilaka donc oluzi avec na kotinda bana bilaka ne ngana yo toze belé les fils de noirs en Afrique eza papa pousse bazali papa toli bazali bangunza bazali donc toza bana bilaka wana eza na temps oyo ba ko alimenter biso parce que mundela no bazashi ko combat physique nde sika oyo kimbango aloba isko ke 100 ans na ngai so ekoki
na côté sikoyo na début du programme d'orientation, ça veut dire azo coincer bango sikoyo pona osukisa tembe ya batu nyonso o bawanganaki osembwa liloba ya nzambe na nguya oyo ye atikaki likolo ya mesa ya etando ya mabele ya mokili mobimba. Donc prophétie eza déjà na kati accomplissement tozokende vers la fin pona tosambisa bamindele parce que tragédie ya parcours nyonso oyo alobaki biso bato mwindu tokosala tokopanza kotika bamboka na biso pasi kokota baguerre bamakambo ngo nyonso yango soko makambo ngo ekosila ndeni ça veut dire bango moko bakoko bakose manifester siko en physique mpona kolongola croyance ya moto mwindu po ezalaki perdi ezonga sikoyo na capacité ya raisonnement ya bosembo ya bomoto ya bayindo nyonso nde kopesa biso sikoyo oyo tozokobenga lokola revenu moko ya bénéfice ya basouffrance nyonso oyo bakoko bamonaki mpe balobaka déjà ke bolingo ya kombo na nzambe ebandaka mokili ekozonga mpona bikolo nyonso ça veut dire bolingo ya nzambe eza mpona tous les peuples du monde aboyi mutu te nzambe aza moko mpona bato nyonso to kasi chaque peuple a sa façon ya kosambela nzambe wana lokwa mpe européenne baza bana oyo biso tobotaki baza na mpoa kolakisa biso nzambe te bakosambela nzambe mpungu baarabi bazali bana kasi na biso parce que mama na bango kombo na ye mama koko oyo tozokobenga ketura babenge ikara et la traduction égyptienne ancienne, la femme ou la ligne enfanta. Donc la femme de la ligne. Jenda Botagina Abraham, moi, nana kombo ya Otozobenga Lokola Ismaël, nda saliba arabe nyonso. Ça veut dire, aucun Africain comme arabe, musulman, tout chrétien de ma religion, nyonso kokufa, kintuadi, ya mbulus kimbaunde zoya sikopo na kosangisa batu nyonso, baye bandambe moko, batambola na principe na caractère. Oyo bakoko ebandela mokili batikaki mpona mabelongwa démagogie si la magie et disparaître bato bavivre siko na nzambe elongo pamba te nzambe aboyaki négativité kasi azali malamu ya litere na libela ingeta koko kipulu toza kolanda bino mpenza na bokebi pe toza komona ndenge boza kosopela biso mpenza bwanya liboso tozonga na motuna oyo deja moko toyambi toza kokoma yango me biso tolingai tozongisa na bino mwa likolo mwa moke bomeka na kofongolela biso awa na esika oyo juste na ebandeli ya prophétie esika balobi en effet chaque être humain a reçu un don spécifique pour témoigner de la grandeur de notre créateur. Dieu parle à travers les hommes qu'il choisit. Le samedi 10 septembre 1921 fut un jour matondo mingi tolingi koko kipulu bolimbisi bolimbisi koko tosilisa phrase po totuna motuna oyo ekoti ndeko alingi koyeba balobi tout au début du culte matinal vers 9h Papa Simon Kimbangu entra dans l'enclos en rameau, les visages graves, les regards vifs et s'adressa à la foule en ces termes. Wana ndetanga bandi kolobaki esprit ye ko révéler ye ndeko atuni boy balobi tata Kimbangu akoti na culte matinal. Donc c'est que culte ezalaki bandakala po bato mingi baza kotelemela o tata Kimbangu asala église te église ezalaka te boye siko awa balobi na biso na prophétie culte matinal pe balobi akotaki na enclos en rameau elakisi nini po rameau toyebeli yango ndeke Yesu nde bayambaki ye na mandalala siko tata Kimbangu akotelaki kuna pe na ba honneur ou bien bokoki kososolisa biso ndenge nini na esika wana matondo mingi bon ezali esengo mingi problème qui s'oppose ezali batu mwindu bayekoli mingi français yango lelo bazokoka kwari tete ya kososola makambo etali ba prophétie to pe bomoto na bango en plus de cela ba prophétie ebele ya mbulusu Kimbangu o bazokobeta lelo yo ba tripoter yango na kati par exemple ba prophétie mususu net professeur le 10 septembre oyo namonaka bandeko mosusu kuna batanga ya Kimbangu kutana na ba ange nzoka Kimbangu aza likolo ya ba ange Kimbangu aza na ba ange lute Kimbangu aza na ba esprit divine ya ba koko parce que yende mutu acentralizaki donc aza générique ya nyonso donc na makambo itali ndenge ndeko auti kotuna mpona makambo etali culte wana bakomi ezaka par rapport ya prophétie nde bakomi na français nde babengi yango culte
mais eza manifestation oyo bakoko bande kokumesela nzambe donc kitwadi ezali lisanga bato basangane bakoyemba banzembo ya bonzambe mpona koluwe nzambe koglorifie ye banzembo ya purification banzembo ya invocation ça veut dire so tozwi na kati ya culte moto na moto aza na culte na ye po akosala donc c'est compliqué bato te so babi ke papa Kimbangu akota na esika ya mandalala mpona kocélébrer Sanguela, vous avez dit, à ton église, quoi? C'est différent des églises. Donc, moi, on n'avait pas des églises. Mais ma culte, ezali, mayangani, kosangana. Les bisous, les lots, tout ça, là, tout sangana, tout sangisi, batou, par exemple, dans ma chaque mercredi. Déjà, le lenge ya kosambela ya batu na batu. Ça veut dire, Kimbangu, akutana na ba angelute, makambo Kimbangu, ezali différent na batu ya colonisation. Parce que, Kimbangu wana me balokotaki ye na zamba ya manyanga epai ya papa moko babengi ye papa Kuyela Nzazi aza muyombe na mwasi na ye mama Louise Makese aza munyanga bango mibale bazalaki baboyi na kati ya famille protestante ya Ngombe Kinsuka ntango balokota ye mwana wana nde bakendaki kopesa mwana wana na maboko ya bamissionnaire protestant to batuni mwana kombolo nani mwana abi kombo na ngai Kimbangu nde bazwaki mwana wana bamemi ye na rivière Ntumba na bakongo babatize na kombo ya Simon Avant tina bango bamona déjà que na ba magie na bango bazali nango ba détecter que moi non azana étoile moko boye a servir nzambe dans biso ko to dévier pour to exploiter l'énergie ou azana ngo a faire la biso misala ya ko développer évangile na bam kasi tant bavanda na Kimbangu de 1887 jusqu'à 1914 Kimbangu wana atelemela bango akomi ko contredire Bible oui ça bango que pourquoi abokomi linga muninga no logo milinga la mebino ozoko déporter l'homme noir en esclavagisme et colonisation kolingo tike liberté na makambu naye nde bango bamona komi danger parce que mission kabwana qui a été parti une grande partie bato bakomi ko landa Kimbangu au moins batene libanda mission bazo ka enseignement Kimbangu ndambo mission ezali vide nde bapengana ki Kimbangu wana na mission protestante et comme azali na mwasi te azali na bana te akendaki kovanda mbala moko na oyo tozokobenga mboka Kimpakasa na Mbanza-Santa wana na 1914 apres akomi obikisa batu na banzeta bokoko na 1915 abikisaki tata mwasi ya bapapa diangenda babengi mama Kinzembo parce que bato ya mboka monaki mama Kinzembo abombaki mundele moko ya protestant na kombo ya messager Cameron oyo ayaki na mission mpona koelimine to mpe koboma papa Kuyela Nzazi na mama Louise Makese po baboma trace ya Kimbangu bafabrike famille ya monyato oyo lelo tozokomona me makambo ya nyonso Kimbangu ye moko azoya mpona otya éclairage wana likolo na mesa bato bayeba verité lokute longwa nzambe akumisama na kati ya mokili mobimba ingeta matondo koko ipu tomoni mpenza ke bino makambo eza minene oyo tolobi ke toza kolanda bino tozomona deja basujet oyo tokobanda kozwazwa kodevelope talisi biso deja balokotaki Kimbangu mama mobokoli boye antuka nyonso wana biso toza konote yango tokozongela bino lelo loka toza na kati ya prophétie yango tolingi tokoba nanu na kofungola likambo oyo ya prophétie quelque part kuna soki toza kokita tomoni ete tata Kimbangu alobaki l'homme noir deviendra blanc l'homme blanc deviendra noir tolingi bososolisa biso place wana eza ndenge nini ko devenir blanco na bacarolite oyo toza kochaka ou bien eza ko devenir blanc eza na ndenge nini na kolia blanc awa na koloba blanc po awa lopoto ekoma donc longwa na nzela ezali par rapport ya nini selon bino ndenge boza kososola ya matondo mingi na landi bino na bokebi nyonso soki Nguluzi Kimbangu alobelaki makambo etali l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir wana ezalaki toujours na kati ya continuité ya prophétie na parce que le 10 septembre etango apesaki prophétie oyo après 3 jours nde akendaki sikoyo na jugement ya conseil de guerre le 13 septembre 1921 devant le juge Rossi na capitaine Tiz nde bakondanaki à mort le 3 octobre nde boloko epanzanaki Kimbangu wana bimi nde alobaki sikoke l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir mpona kolimbola yango elimbo olobake mutu mwindu akokoma mundele akokoma mutu mwindu na poso te
kasi na bwanya na maele lingo lobake mundele akonda na mutu mwindu pona ye aza likolo na biso na makambo tout donc loka ba domaine na biso nyonso parce que tant bayaka na les 3-5 mois 1491 bataka royaume mune ne tobengi royaume kungu ezalaki na évolution ya 5 rois passés na pouvoir d'Abil roi 5e roi ya royaume Congo premier roi ya royaume Congo tobengaki ye Nimi Mikangala 4e roi ya royaume Congo tobengi Nimi Lukeni pouvoir Nimi azali Nimi ya pouvoir azali wana tokolobela mokoto okota bakise wana kasi soki balobai deja ke mutu mwindu okoma mundele okoma mutu mwindu tolobi eza na sens ya poso te na makambo nyonso o mundele akwensaka mutu na ye yebana te bango bakozonga nsima mutu mwindu akozongela classe na ye parce que au commencement biso nde mutu bandaki technologie makambo nyonso fondement ya monde mutu mwindu nde mutu ayaki akelaki asali makambo ebele mais lelo babiloko wana nyonso bazwi yango babombi yango biso batia yango bakombo bakoko na bango baetufe bakoko na biso bakoma olakisa biso ke tobengaka biloko ya bakoko mungu abasenze ale moko ya mumba tokomofinga bakoko mungu abasenze asiko bakoko baobibela biso ndeni bakosunga biso ndeni parce que mundele azokofaire égare contact ya biso na bakoko po biso siko tosouffrir atie biso siko na contact na métabolique ya bakoko na bango ndeki mbango wana loba esiko ke ntango ngongo ekokoka mutu mwindu akose retire na baliance ya buzoba oyo azokosala na bamindele parce que epesa nango ya baboutissement te nde sikoyo mutu mwindu wana akogere mokili na kimia kati na mokili kati na kimia parce que mokili oyo tozokomona eza na 510 millions de kilomètres monene nango carré ndenge nzambe asaleli yango asali moi na likolo ezokopesa biso vie eza na 250 millions de kilomètres carrés banda likolo place moi etelemaka na likolo ntina mabele asali sanza wana ezokopesa biso fécondation kobotisa babiloko nyonso banda place etelema na likolo ti na mabele eza na 384 000 kilomètres kuna na base ya kamina sikoyo apesi biso ka 5 structure oyo tokoprotege mokili soki tosali biloko sans to respecter baprincipe na bacaractère oyo atiaki na détermination bapériode na basaison kolia biloko ekomela te bato koboma bato asko bamindele basalaki nini bazwi esprit akoko na bango ange gabriel azali esprit diabolique parce que azokodésire fondation oyo nzambe azokoselaka biso de retour a na mabele mpona kopesa bana na bango basala sikoyo évolution technologique ya bambamumbamu bakomosala biloko ekomela te batubi basoso batonga balesi bango baproduit basoso wana batedeforme bazokobasukolela bakokojoko te basoso wana nyonso yango baotekango na bamarché mondial seke moto mwindu akebisi alimentation na ye yango akomokufa pambapamba abungisi contact ya bakoko na ye nde mbango wana aloba eke moto mwindu sikoyo akozongela makambo ya nyonso nde puissance na ye mobimba ekote manifeste po azala oyo ndakoma sope nzambe pungule nzambe azabelela alingaki tozala parce que pour le moment tozotravaille te mpona bamindele sikoyo ndelo lingo tyama oyo na mutu azongela makambo ne po batikelaki olingala okosala yango ekole te otangaka développement outa kuna batikelaki yo technique akolona manioka pourkui ozosala oyo tozokobenga lokola farine te pourkui ozosala oyo tozokobenga usine na kwanga te batikelaki yo bakongwa babiloko pourkui yo ozoyekola yango te yo néglige makambo tu batikaki okomi kolanda nde oyo bango bazwi kotangisa biso nzoka oyo bango bazwi kotangisa biso eza surchargement eza mpona nini ezali convention moko basalaki mpona koempêche mutu mwindu alandela makambo na ye te yango ekoti biso sikoyo na buzoba tokomi mingi branche mpa na bango ozwi culture na biso tosangisi yango na kwa biso or ava tosangisa baculture mpo biso na tozala na traitement ya culture na biso toke na mariage babalisaka ndenge nini fo babala na logique oyo bakoko batikaki ntango yo ozobala otie primise na kati wana eza obafue mibeko ya bakoko ntango yo ozobala oke su na église batie oyo loboko obafue mibeko ya bakoko parce que bakoko mpe bazalaki na ndenge na bango bandenge kobalisa so mwasi abali bakolatisa ye câble ya cuivre to mpe bakolatisa ye bak en argent bazali na babilembo ebele après soki libala wana esili coutumière véritable libala yango wana c'est fini après bakomema bamarie epai ya bampaka oyo bazali sembo liboso ya nzambe bakobwakela bango soyi mpona
bénédiction du mariage. Et là, il m'a ramené que qui n'est pas ma père. Donc, les Européens, ils ont dit théologie, c'est la Bible, on a passage de propagande. Il y a quoi envahir la morale, il y a mon yato. Il y avait dit la religion, il y a la morale, il y a des autres qui sont mal à l'aise, moi, et évolué exactement. Donc, il m'a dit que la religion est souffle, et on a disparu dans le sol africain, on a tout d'assaut libre, et à ça, il y a un bisoda, on a un akoma mundele, mundele okoma, mutumundu na kosote. Kasi na bwanya na maele, on y a souvent, on a biso skoto kokela, on est kabango, et là, il y a un sous na ba qualité na mokili. Bon, on va bien, les autres, c'est quand il polo. Parce que ça veut dire technologie, on a respecter logique et à principe. Na caractère ensemble était parce que nous avons besoin de faire du mokili. Par contre, quand la bazali na ba avion té, mais bazali na ba puissance, il y a ba téléportation. À côté manasa c'était boé, il y a ba oba assemblée pas fabunga bimile sur les États-Unis. Là c'était monsieur Isabelle travailler na ba fréquence magnétique. Mais ça m'a fait une permission, il y a possible pas nuire na kati ya ba nature, bazali na ba puissance. Après ça c'est indeke. Autre benga ibu, autre benga kombe, oya za couleur pembe non noir, oyo couleur ne ba magistrat to ba avocat ba lataka, après si biso aigle, après si pigeon, après si so et après ça qui biso set ndeke wana ba koko ba ndeko kota na kati ya ko s'épanouir na ba masala ba ndeka na pona posa ba déplacement ba ko mbwele ko la ba avion. To ba koko ba minde to ba yo kuta ba on n'a pas de biso, on va lire, on va on a précipitation. Donc on va respecter le principe dans le caractère. Il y a un mot, le lot, bon, on va commis, on n'a pas papou. Il y avait dit ce Ange Gabriel a quitté la minute, on a un kangai. Mais parce que Bélé va au Kima, parce que, par oui, et bah c'est que nous avons quitté à où tu vois. Mais si on au kangai, pour tout ça, bisous, il va dire, nous avons ma papou, tu es comme ma papou, on commis personne déformée. Pas Zambé, il y a des formations à rater. La déformation est allée, mais pas topé erreur commise par l'homme. Au bout du mois, mutu munene, oh, qui simbi, yonne aux en défaut, oh, yo, au respecter l'aime sous principe de la grossesse. Alors, moi, na défaut de la moitié. Mais ils en ont règle, to ba discipline, oh, ba tika kipona, mon doit tamboana, mon pona pour éviter ma bé, atamboana zambelongo, on zama zama bé, c'est la sazama lamu, ya libère na libéra. Ingeta. Wow, toza kolanda koko doto. Bomelisa biso pema moko awa penza po bwanya o eza penda likolo mingi donc to banoke na ko penda malembe poto sosola. Matondo penza na biyano na bino ezali penza ya bwanya ndenge toza koloba bongo mutuna moko ekoti awa ndeko moka komi alobi koko kipulu bouti koloba ke biso de bayindo tokosambisa mindele. Bayindo oyo wapi? Bayindo nyonso oyo naba oyo bakota na makambu ya mabe to bayindo kaka oyo oyo bayebi tata kimbango ba oyo bazongeli kibo bango bazongeli kikulu na bango. Topesi bino maloba. Soleto baite bayindo oyo bakota na mabe ezali bozangi bososoli. Mais quand on voulait kimbango ko frapper soit kucho na mabe na yo okozana mbano. Ona obongwana so za na mabe obomaka batu okende na boloko parce que ba boloko ya ba milimo bezali kasi tokoloba boye batu mwindu oyo bakosambisa bindele ezali biso batu alelo génération o parce que balobaki cette génération ne passera pas avant que toutes les choses arrivent. Ça veut dire mutu azoloba na kata Bible wana même ba pasteur ba te ya Bible na Apocalypse bayebi ete Madame la confusion, il y a l'enseignement la théologie européenne où il y a tangi bango. Parce que Apocalypse, quand ils ont expliqué makambu où il y a prophétie na bango, ba identifier ba personnage na kombo ba koko na bango, mais kuna bazoloba milimo ezolobe la bat. Sokoto koye ba milimo wana eza ba kosonini parce que kuna milimo ezoloba bazoko briller lokola moi. Ça veut dire et là bakoko na biso. Si on a kati ya makambo wana nyonso mbuluzi kimbanga lobaki nini na 1513 baminde bazalaki na royaume Congo balobi esengeli bato abana ya lokoso moyindo bakenda bango na Rome bakekoyekola kibonganga nzambe katolike nde bazwaki mwana ya
Juan Zinankou kombo na Jésus Dipanzu en 1513 ba memaki na Rome ba comité premier évêque catholique qui Afrique du monde ba mboko ba monseigneur Tchaou ba malula ba ba continuité ya démagogie wana ya détruire mboka parce que baza lokola sécurité à Rome c'est la Rome musala ko na kopesa information que nzamba ba ko ayo kanate angonde ba envahir biso to tikalaka sous contrôle na bango. Et tant que comme on a autour de la 1521, à sa 8 ans pour na Rome, depuis 1513 ans à Zongi, la comité évêque noir, en 1521, à Oumele Koufi, et c'est capable de découvrir qui est le premier lieu à Gênes. Parce que beaucoup on a dit ça, la Gênes bandait beaucoup passer et là qui interdit. C'est comme en 1570, Bitumba Mounene Bundami Nakata Royaume Congo et Tanzanie. Portugais bakimi bakesa la Saint Paul de Luango o lelo tozo benga Angola asa mona 1608 koko kuku pemba ba ressortissant Royaume Congo kana 1571 a vu plusieurs Congolais akena bango na Muzulu akesa la bande ya likolo o ebisaki mission kinzambi esike sala ki ba premier intellectuel ya Afrique mobimba chaque jour azaki na Royaume Congo akei ndaba Congolais bakesala Afrika ya ngele to pe utobenga lelo Afrique du Sud ndaba ba Congolais batikala ki wana bakendaki kolanda place bangol ba Portugais bakenda ko sala Saint Paul de Luango pe bakengani ba Portugais lelo yo batikali bazi indépendance mondiale bakomi bangolais mais colonisation linguistique evandi wana parce ba Portugais Portugal kwa mbongo ma colonial wana oyo atigela bango nde bakoko bayeki siko ko se manifester na le 4 janvier 1959 pona oboto la siko ngwende ya kibokonjo to bungisaki ko remettre on à l'homme noir kasi batu ya 1960 le roi bazaki attaché na colonisation parce que ba utaki na simbu ba komeko benga mundele noko zoka nde toyebaka o tonyokwa nde koleka ntango banoko belge aza noko na yo te eza erreur grave parce que noko eza moto abotami ndeko ya mama na o bon yo komo otenga mundele noko po simbu elekaki yango tobi tokoyeba kinoko wana euti wapi etant so bakoko babimaki bapesi biso favori na 1960 mpona to établi siko programme déterminé ya vie na ngai na yo bandele babomi lumumba bakritike makambo pa te lumumba moto azalaki na savoir wana po imango alataki na nzoto na kopesa indication ya ligne oyo to mpe ya processus oyo tokokende mpona tobatre record na véritable kimpointa wana me bato bayembaki nzoka mondele atrike bango apesi bango babiro apesi bango bakaye ya fonctionnement cela veut dire mondele abatami toujours na nsima ya makambo atikele bato ya 1960 aokontrole bango seke indépendance esalamaki te ezalaki ya monyato apesiki bino babiro apesi bino baprogramme d'orientation nde bwanda kotambola ye ka ndenge aokontrole bino ok voi ya lumumba oyo kimango ayaki nango na kati na ye ezalaki mutu na mutu asalama monele kwa botanisaki biso tokomi sikoyo na temps biso mpe tozwa sikoyo meme oyo botanisaki biso tosangisana oyo biso moko toyebaka bango baboyaki parce bayebaki danger oyo eza na kati te bango nde bakotelengana mpo babivaka na nsima mokongo na nga nawo nde babomaki lumumba wana kasi kimbangu atikaki continuité ya mission na ye te alobaki na botoliki bokonzi oyo ya 1959 mpona kozongisa ya motu mwindu nouvelle programme d'orientation na ye abanda sikoyo koparcourir ti maturité ekoya ntango maturité ekoya kasi bajustice oyo kaka nyonso malgré baza sous ordre ya bamindele me kimbango azoya mpo kosala transformation politique ya toute l'Afrique mpona kokondane sikoyo mindele parce que baza biloko bazwaka bakima ye nango kuna bango mo batimbi okozwa miloko ya moninga na brutalité te asiko bajustice wana eza lelo ana meyebi misala nango te me ekosala mosala ya kimbango parce que bango nde bakozala sikoyo batémoin oyo bakokata siko makambo parce que makambo nde tozokende ekopelisa moto monde entier mundele akolinga tia biso maboko ntango ye olinga tia biso maboko bakonzi oyo baza na bapolitike na biso baloba te pe makambo bino bokogira wana te botika bana oyo biso moko tozala na bango nde makambo oyo ezoya yango wana esika tobi ke okosambisa mundele parce que abombanaki na makambo ebele oyo ezozongisa bato mwindu nsima kasi mbuluzi kimbangu akotaki na kati ya rassemblement ya makambo nyonso parce que na 1921 kimbangu azalaki na première prison na bakongo na mbazangu après 1921
boloko epanzani kimbango alobi mutu mwindu akozala mundele mundele akozala mutu mwindu na poso te kasi na bwanya na mayele bamindele bakangie lisusu bamemie na zamba ya bamemie na mboka lemfu balekisi ye na ngeba bakotisi ye na zamba ya kisample bapasoli ye banda na mutu ntina libuku atala boye cerveau eza te mitoko akati ya nzoto eza te biloko nyonso akati ya nzoto disparaît atikaka poso apamba na musuni ezalaki le 3 novembre 1921 bafabrike 3 ya nzeta bois noir ya 9 mètre bapose kimbango wana na 3 poso wana apamba etikalaki na misuni bamemi yango ntina mboka mbata oyo baobenga lelo mbata kulusi bapose kwa wana molili ekota monde entier mabange euta na likolo etikati na se okokimema bato na mboka mbata po tolakisa bilembo wana oyo etemanifestaka na journée wana molili wana ekendaki ntina matadi na karedia batemoin bakobima batala boye kimbango na 6 novembre 1921 na 12h alimwe na 3 abimi na matadi mayo na matadi mayo ake akutani na mfumu oyo tozokobenga kibala abengi alobi mwana yala na lakisa yo bilembo na kotikela bana oyo bakoya kotonga kintu ya peta kongo aloni nzeta manga aloni nzeta sanda ya kongo après akendaki oyo tozokobenga lubwaku eza liesin ya bakoko na biso bamfumu nyonso bande kosanga na lubwaku mpona kodeloge chsrs so tokomona baperiode elanga comme ezaka chsrs bakodeloge yango na cérémonie ancestrale oyo bakosala bakuna divine bakoki koboma banyama batie na kati ya batrou de grotte omona bapakata babandi kopima neti kuna na ngomba mangengenge kasi bamindele bayaki kotinda papa cardinal etiau na maluka bango nde bayaki kotia sikoyo 19 croix na ngomba ya mangengenge likolo mpona kobloke bénédiction ya mutu mwindu parce bénédiction bato mwindu ezalaka nde na ngomba mangenge po ngomba mangenge aza na 444 grotte et na kati ya 444 grotte wana abimiselaka biso milinga moko boye na kati ya batrou de grotte wana babengi yango pollution naturelle et cette pollution wana ekendaka koremplir espace na bacouche spatiale oyo ekose transformer en liquide par rapport ya frappe ya dessoudrement ya chaleur ya moi 5000 ampères 5500 degrés bacouche mosusu ezokobotisa multicouleur héroïque na likolo donc tala ntina oyo tolobi sikoyo kimbangu aza na bango parce ye nde abetaki gazo na bango babengi mundenge aloba eke ngonga ntango ekoka ngai na obongisa bana seke na 1951 na prison lubumbashi kimbangu akufaka te alimwaki mai alwala befungwamaki akoti na kati ya mai alwala balobi na te kosangisa bana bilaka bakoya kokata makambo oyo donc bana bilaka mo eza siko ngai na yo na kati na ngai na yo bakotransforme biso na ntan moko boye tokozala na biso mpe kaka boye parce que kimbangu na 1914 azalaki kimbangu na 1921 anyokwami makambo oyo yabande komona na 1915 kimbangu akendaki na papa akoti bapapa dianga komone papa kapata mpenda mobala mama moi akendaki na zamba na bakongo premier makambo isi aye bakeluka mbila balokoti mbila ya kopola kimbangu ntango asimbi mbila wana kaka bazali kaka ye na papa badiangenda papa ya bapapa diangenda papa kapata mpenda ntango asimbi mbila na loboko mbila wana ekomi ya malamu mpe ekomi ya sombe ezomona ke kimbangu aza na grande dimension tokokompare ete toloba lelo okeo kimbangu aza motindami ya yesu donc bato bazokobake kimbangu aza motindami ya yesu eza lokwa bazokozipa kimbangu parce que bazokozongisa ye nsima oke makambo wana eza makambo ya écuménisme papa diangesa moto akenda kosinya yango na Canterbury na Angleterre le 25 mai oyo tozotenga lokola le 6 mois 1968 papa diangenda ete ezali en Canterbury na Angleterre bamesaki 25 litre ya mai ya bibembe wana eza problème na nga te nga natinga naloba nde siko vérité mpona tozala délivre et toza dige ebele tokoaffronte bitumba oyo ezoya mpona tokata cordon ombilical européenne to cordon ombilical ya colonisation le tomonaki alpha konda amekaki koloba yango omoni barenverse eza deja bapiège bakatia o guerre na este ekosila te parce que bamédecine nationale bapapa babili te katika continue te bana na bango bavanda bapasama bacréa bagroupe ekréaka baguerre na este na biso kuna mpe na baete union tu ya afrika donc eza politique oyo baosala nde bomoni na mali bakangai bafrançais kuna bakoperaka na barebele donc eza makambo moko gouvernement akozala na stante ya koservir programme ya peuple parce que azali empêché azali condamné na baprogramme colonial aliko tobikisa bango na monde ya bamama basali losambo awa losambo kitoko ya nzambe ya bakoko toso mutu mwindu nyonso ayebi siko losambo wana nde kozopusela biso tobénéficie na revenu
ya banguya litala nyonso kimanga tai kwa alongaki deja bapartout nyonso mais bato bazomtiesime ezali bapapa ya pa Congo oyo bazalaki na ye comme badisciple basusu batripote makambo parce que papa onda azalaki disciple ya Kimbangu na 1934 Kimbangu na prison Lowa papa mpadi azalaki lieutenant ya armée d'Italie azoke kotala baprisonnier noir oyo bamindele bazokokanga sous ordre ya bamindele ntango akomai na prison Lowa akutaki Kimbangu kuna e bakangaki 37 000 familles comme barelégué so bakuta ozoloba ya kombo Kimbangu bakangi bameno na prison Lowa bamama mikala mandomi bazali kuna bapapa mizola bapapa mayangi ntango Kimbangu akomaka na Lowa na 1934 Lowa ekabomaki na deux parties rive gauche rive droite bato balukaki bakende komona place Kimbangu azalaki na maboko ya bamindele baside esalamaki ya bwatu na mai Kimbangu wana alongwaki na bachaine na maboko ya bamindele atambolaki likolo ya mai ya Lowa abikisi bato wana nyonso nde alobaki na bapapa mpadi ke ntango bozonga Kinshasa bosangana na Congo Kinshasa Angola na Brazzaville bosala kintuadi ya peva Congo papa mpadi ntango ayaki na 1934 babimisi bango prison baye mama Mikala Mandombe abimaki aye apuseli na maboko ya Eglise Kimbanguiste abandaki kolela ere nyonso ntango azokomona lolenge bana badepri misala ya Kimbangu me apusi deja popularité so nani akoyokela ye avandi kaka bénéficie kaka na mwa bourgeoisie wana malgré eza ya démagogie asko Kimbangu azoya sikoyo kozongisa baoyo balali te misala na ye pongi nsima baoyo sikoyo ya prépare nde bakobima mpona basakola sango elamu Kimbangu basangisaki na jésus te Kimbangu balobelaka ye ka ye moko à travers nzambi mpungu nzamba bakoko parce que nde tozokende boye bavideo babomba filme ya Kimbangu eza babelge baza nango parce que série wana filme ya manouvelle ezalaki baza nango kuna babomba na biloko wana nyonso ye moko alobi ke akobimisela biso yango na bafacebook tokomona biloko bango balingaka te bima biloko ebanda kobima tokomona mpona komene biso na compréhension ya kolongola tembe oyo balatisaki biso na époque coloniale donc précision ezaka ke génération de tokosambisa mondele bakoko babatami na kati na nga na yo bakofrape mokili ndenge tozokende nde tozolamuka okutana na surprise ya nzambe epuis ya nzambe wana eza lokola todécouvrir mpona nini nzambe mpe bakoko na nga na yo bazalaki nango mpona biso nyonso parce que ntango bango bayaka bakutaka biso tozalaka na baforgeron mais na 1888 mondele apekisi moto mwinda kolamba esu libende te bakangi baforgeron nyonso bakenda bango na mikili ya poto lelo sikoyo bango bazokofonctionne misala olamba mabende moto mwinda azongi nsima bato baotanga bauniversité bakokosala makambo wana te siko programme ezali donc programme ezali classe oyo toyekoli ya mondele tokobwaka yango tokozonga na programme na biso parce classe oyo bango bakotangisa biso eza deya makambo oyo toyebaki so bato baotanga na classe 1 b 3 bakoko mpe batanga moko mibale misato yango nde siko tokotia na programme d'enseignement ya toute l'Afrique na balangi oyo toza nango biso oza na 23 notes on a 23 notes et 26 lettres te parce que 26 lettres eza alphabet oyo bafrançais bafabriqué bafrançais baza na alphabet te bazwi alphabet ya bakokona bango bagréco latin balatino grec eza na 23 lettres alphabétique oyo bayibaki na kati Égypte bango babakisi 3 lettres conventionnelles c français ki français na x yango ezokotia bulu yeke na mitu ya bato mwindu il faut tolongola makambo wana totongela sikoyo oyo tozokobenga lokwa fréquence ya mobimba ya bomoto na biso matondo mingi ingeta penza toza kolanda na bokebi makambo ezali ebele penza pa ya koko na biso Kipulu tozali kokoba tokanisi tokozwa motuna oyo ndeko moko atuni biso awa alobi apesi bambote ya tuni awa likambo ya longi ya Congo pe Kwatulendo tokanisi yango penete ezalaki sujet oyo biso tokomaki toafishaki na Facebook ke tokolobela likambo yango tokozongaka ndenge tolobi prophesie eza penza munene pi eza kaka moko oyo te baprofesie eza ebele me lelo tozwi oyo ya le 10 septembre tolingaki toyoka pe koko Kipulu ndenge aza kofungola biso na boyebi bongo ndeko yango alobi longi yango ekoko kozala pe bino te longi yango asa ye Kwatulendo asa yaki pe poto yoki pe banzembo ebele Kwatulendo yango asa ye ou bien selon boyebi na bino ezali boni
matondo mingi na pesi pende ko mbote matondi samine sengo mingi à ce qui concerne Kwatulendo topé roi divin tolobi ke batu bazo comprendre non te parce que bazana na bulu ke ya kozanga compréhension ya koyeba kozindo ya prophétie otozolo banengo ngeko kamtunyo tout a kozonga na bososoli ya kombo na Nzambe parce que bosolo e bomba na gate ata ba bombi tango tango mulai e kobima bona e kokisa kano ya lobiko ya batu baso ngeta kama tenza mbali kitoza na kimia kati na mokili kati na kimia makambo etali Kwatulendo topé roi divin ezali kana kati ya contexte o mbuluski mbanga lobeke bana bilaka koya ave ditango bana bilaka bakoya eza un groupe ya ba o bakoya o tumba wana donc bana bilaka bakoya eza un groupe ya bato cela veut dire Kwatulendo déjà ya Kwatulendo wana tozoluka aya déjà ezanga na yo eza biso nyonso o tozali bana bilaka parce que toye na programme asika pona kobenga na badongola meso mais tant que mama lobeke Kwatulendo akoya cela veut dire na kati ya Kwatulendo nyonso ekozala na mukambi ya Kwatulendo wana kwa akoya na grand savoir kwa kozala ye moko kimbangu alati ye na nzoto aye kofungola makambo o ekangola biso siko tofungwa matwana baminyololo ya bamakambo nyonso oyo envahissaki biso tobi ke Kwatulendo ezangana yo déjà tozali musala ezosalama tozokende vers l'accomplissement yango tobi ke bakotransforme biso teke milimo ya bakoko oyo basalelaki Nzambe na bosolo nyonso baza na kati ya banzoto na biso bango nde bakose manifeste tokobongwa na tokokóma na banguya moko boye oyo tokosalela misala wana ya kobloke meme baminduki parce que bitumba ezoya munduki ekobeta te bakodestabilize force nyonso oyo États-Unis asala kuna ya baarmement mpona kobangisaka biso oyo tozokobenga lokwa bato mwindu parce que toloba yango déjà ke États-Unis azwi secret ya kokóma puissance mondiale kuna na Israël na kati ya Israël ezali na basavant noir o Moïse abimaki na bango na 12e siècle après la chute ya Égypte mpona kokende na makambo oyo tobenga bango balobaki ya terre promise nzoka abimaki mpe na bato mwindu ebele ake na bango kuna basecret wana yango wana ekevanda kuna na États-Unis bazosalela baarmement ya destruction ya mokili ya kobangisa mokili sikoyo tolobi ke ngonga oyo biso tokomi bakoko na biso bazali déjà kodécoloniser tous les systèmes coloniaux mpona tokutana na accomplissement du prophétie ya bakoko na biso bakoko na biso balati nzoto ya bana bilaka nyonso mpona korenverse baforce coloniale nyonso oyo ezipa mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bayindo nyonso na ntina ete tozongela ngwenda ya kibokonzi na biso oyo tobungisaki mpona toyeba bilembo ya frappe ya bakoko na biso balobaki bakoya na bainondation bakoya na bamoto ebanda kozikisa bazamba ya bamindele mpona kodivine bango carrière pamba te bamindele bayiba déjà grand réservation baproduit na bamboka na biso bakenda kobomba mpo bayebi ke motu mwindo bakoyeba bosolo oyo akosilika akotya bango mopanzi seke bakozala na grande souffrance yango babomba babiloko mais bakoko babaye bakobebisa babiloko wana mpona kokotisa bango na crise de façon bakoya sikoyo mpona kotravaille mpa na ngai na yo tokotala sikoyo lokwa bango babatise biso bajean biso mpe tokobatise bango ilunga jean kabongo mark parce que bango babatizaki biso déjà donc ezango balobaki ke mokili ezali oyo tozokobenga nyonso ekofutama awa aledi baprophétie to mpe bamakambo ebele oyo tozoyoka eza makambo bakoko na biso nde bazotika baprophétie na ntango ya colonisation to mpe ya bowumbu na bango epai ya baarabe na bachrétien oyo tobenga baeuropéen nde bango bazwa sikoyo baprophétie wana bakenda bachange yango bapersonnage bapesa yango bakombo bakoko na bango soso totali neti baarabe bayaki na 5e siècle babimi na nzela ya Asie bakoti océan Indien Atlantique mer rouge badéborde golfe ya Guinée bazwi zamba oyo babengi équatorial baye kobima na Ujiji après bakoti na village Nyango après babimi na Ujiji na est na biso ya Congo kuna bamétissage esalama yango wana ebimisaki batipotipo
écoute pour aller 50% makati ya Égypte 50% arabe ya Asie abotaki mwana na ye na kombo ya Vassal Sefu azalaki ko travailler na notable ya mboka Kasongo batinge ngongo polutete MTT musana bango ezalaki koteka bato mwindu okanga bameti nyonso ya bato mwindu okenga bango na mikila poto okanga bameti nyonso ya bato mwindu kokanga bandundu kokesa bango na lelo bakoma bahirakien kuna ça veut dire tokokontrole makambo mokili tomona ke kaka ezaka mutu mwindu nde aboti baposo wana nyonso bango nde bakimi biso bato bazangai makasi ya mosala baketonga Israel eboti Europe aboti Amérique. Mais biso koto totikalaki tosalaki kaka occupation territoriale ya toute l'Afrique partie est, nord, sud, ouest pe toki ko bâtir Katopia pona kovandisa kiti ya kibokonzi ya koko yange Phara le premier pharaon oyo atongaka Égypte na 300 ans ya ebandeli ya mokili tala tina oyo biso tolobeli a guerre tokomi na ngonga ya la guerre des décennies. La guerre des décennies, ce qui veut dire la colère de nos ancêtres va se manifester. On a obébisa démagogie nyonso, magie, sorcellerie, fétiche, armement sophistiqué, peut et mettre baminde en échec. Il y a plein nyonso au bazali na yango pona mokili mobimba. Peut et kokotisa crise totale. Ndeto kota ngonga ya force, il y a détermination de la vie. Il y a batu. Pona bolamu ya bumoto ya bomo ya batina batemona donc milimo nyonso ya bakoko na biso ya petwa bakobima pona ko accompagner biso na bitumba o pona ko longisa biso na bitumba ya suka pamba te biso tozali bakitani na bango to pe elike na bango ya suka oyo toko déterminer programme ya mobimba ya bomoto pe ya bomo ya bayindo nyonso donc tokomi na ngonga ya découverte ya plein nzambe pe bakoko na biso ya petwa ona ngana yo matina ete bomoyi pe bomoto na biso esosola importance ya boyei na ngana yo na kati ya mokili toyaki po toyekolaka français te échange de langue koye kozala mais avant yo wela kosala échange koloba balangue ya baninga po yo mpe ostabilize balangue na yo na classe. Et combien par idée sans orthographe. Donc en 1934, le commandant Roger a salaki centre militaire. Il y a 320 soldats dans Irebu Mongala pour tripoter grammaire ya lingala. Parce que si lingala ya basango pour na identifier français na biso, et ça le roi batangisi lingala na mon français na pays marché. Mais ça déjà pour la biso na makambo nyonso. Est-ce que biso ko atu yes ko to sa ko école lingala uza école ya Kikongo ba professeur ya école ya Kikongo baza batu nyonso ba yebi Kikongo to kozwa bango wana batie ba mwana ba professeur ba ofuta bango c'est ça les domaines où le gouvernement et sur na peuple pour na to le mwana ba chômage mais bango bazo kende kozwa o mundele yo za la biso boy banda ba gouvernement nyonso pe ya na 1960 lelo o soka koti a obenga osoma minduki kuna abengi susu ba former ba soldat. Allez, oh, voilà, monsieur Stanga Goya, budget va dominer. Programme ya mboka etambola, bon, des programmes mboka pona etambola, pour mon programme Goyeba. Minéré dans tout bomengo na yo. Soki osali coopération moko na ba pays mususu ba sombi cuivre, to ba sombi ester, to ba sombi manganèse, to ba sombi topaz, to ba sombi émeraude, to ba sombi otozo benga lokola diamant. Ça veut dire, cahier des charges, il y a revenu à peuple, il faut peuple avoir un pourcentage. Il y a bon même monnaie, mais les autres hommes, cuivre, nous, ceux où t'as pas Katang, les autres, t'as pas province, t'as dit, les autres, ils écoutent dans l'Italie pour faire la transformation. Il y a pas câble électrique, mais pour voir un mot qui est saté. Nous avons la trouve, place, bah, fruit, c'est ali, il faut que tout bon, bah, fruit, tu vois, n'agnos. Après, tout bon, fruit, tu vois, n'agnos, tout, il faut tout le mot là, bah, gouvernement, la biso, n'a pas attachement politico, wana. Oh, bah, tout ça là. Parce que tu l'as vu déjà que 1885, 14 pays basanga na mokili ya Berlin pour décider ndeni ba kokata bamboka na biso. Nde ba yaki ba chaki ba mundelo. 1900 bakabola fleuve Congo na katikati pour na ba français ba welelaki Brazzaville na ba Belge ba ndo ko wela Kinshasa.
nde compromis na bango bayokana que non il faut basala oyo tozokobenga partage lokwa babelge bafrançais baza bandeko na bango bakati fleuve congo na katikati bapesi oyo tozokobenga lokola babelge bafrançais ngambo ya braza babelge bazwi ngambo ya kinshasa nde roi leopold akende kosala port na ye na libongo oyo tozobenga ya boma apa akomi kowela parti ya ngola oyo babengi lunda sud na baportugais atiaki 6 canon na songe ya banana eza wana ti lelo mpona na kobundisa baportugais donc voilà esika oyo tozolobaka brazzaville batongaki yango mpe ya koko ilo makoko aza moteke congolais de kinshasa leki ya kongaliema inch po akutanaki na stalin na 1887 e stalin ayeki na bambwa kasi stalin azwaki ekeko ya kokongaliema ebandeki koloba ekeko ya nzete me eza na bacode so il faut toyekola banzete oyo ekonservaka puissance ya moko mpona tokonserva biso na kati yango lelo baninga baosala baordinateur ani biso sikoyo tozokamwa naza mayele mingi na so totali abraham ayebi telefone te parce que n'importe na bango ezalaki te asikoyo d'où vient cette évolution de technologie euti epai ya bato akala oyo babandaka mokili basalaka na bango péché te banza ya mokili autaka na moi akiti na katikati ya forêt équatoriale koko nzala mpanda mama kitekina bautaki na sanza akiti na katikati ya forêt équatoriale nde badebitaki programme wana monde entier moto aza te bango nde moto basali siko baévolution mais lokwa toza na sujet na biso tolobeli kaka oyo tozokobenga lokola kwatulendo deja ya toza deja ngana yo oyo tozokosala sikoyo misala ya bakoko mpona kolamusa bandeko na biso parce que totali vitesse oyo biso bato ya génération tokotambola nango ezali accès bakoko balobaki découvrir trop vite oyo eza génération oyo bazokoprépare ekobunda bitumba moko ya suka mais bitumba suka wana ekozala fin du monde te nde bato bakosaki oyo te fin du monde bato bakokelola nzambe akokita na mokanda moko boye abandi kobelela bakretien bakomoyemba kombo na nga nayobi te mawa mingi kozoka eza baaventure oyoyile nzambe jambe akosimba mokanda basi azalaka na papier te place aza asala banzete na yende apesi connaissance mpo osala papier parce liboso basalaka papier eza bakoko na biso basali na baencre ya banzete wana bazokoma na bamasala ya bandeke ezalaki n'importe quel ndeke te ezali na sorti ya bandeke oyo bango basalelaki misala donc soki toyebi bozinga ya makambo nde bomoto na biso ekozongisa mobima ya boyebi oyo tobungisaki tokosegere tokozwa responsabilité ya kolesa baeuropéenne ya kolesa amérique asie monde entier donc yango simbango alobaki déjà ke na kotinda kwatulendo donc ezala groupe ya bato oyo bakuya mpona kointercale mayele mabe nyonso oyo ezongisaka afrique nsima ezala nango bakonza politike te me bakonza politike baza wana parceke bakotya pwa ya kotyake vérité oyo elie na kati ya bakwatulendo emonana bakwatulendo bazali bato oyo bakozala kohabilite na bapuissance divine oyo bakosalela misala bakobloke na baminduki bakobebisa makambo nyonso donc après bafrappe oyo parce que bafrappe na esili te bandako ebele kozika kuna na mikili ya europe tokoyoka parce que balobaki la chute de babylone la grande babengi yango vatican ekozika ekotikala lokola cigarette coton parce que kuna nde esika babombi soloka bayiba babikekwa bakoko oyo elobaka eza kuna nde esika bakanga baesprit mosusu batiango na bamilangi eza kuna naye bakoko na wana yo balingi bafongola bamilangi wana baesprit wana biloko ebele ekolimwa kuna oyo bango basala yango babiloko eza na bapuissance divine ekozonga bakote ezalaki mpona korenforce nga na yo continuité ya komettre fin na bitumba oyo tozozeba tala ntina oyo tolobi ke tomilengela tokangama na bakoko tobelelaka bango ntango nyonso mpona epesa biso contact parce que toperda bondeko ya biso na bango nzoka mbuluski moko na lutendele ntango babwakaki na fleuve congo na kati ya tonon ezali lieu saint ya alliance c'est-à-dire arenouvelaki bondeko oyo nzambe mpungutelelo ya manzabele akelaki atongaki na bakoko na biso mpe alobaki ke bondeko wana ezali ya libela na libela ya kino suka te parce que ezali attaché na singa ya motolo na biso matondo mingi ingeta wo en tout cas oyo penza oyokaka université sengeli tokota yango ya mindele te me ya biso penza
oyo ya bokoko na biso matondo penza koko kipulu matondo tosepeli penza mingi tokanisi mpona lelo ngonga eza ngonga tokotika bino bopema kasi tolingi ete boyokisa pe point de vue na bino mungongo kopesa toli na bandeko na biso na bino bao toza libanda surtout ke na maladie oyo virus oyo ebeti penza mokili na makambo ya mangwele oyo eza koningisa toli na bino ezali boni po mingi pe to baza na point wana mingi si bazwi te lokola ke moko molobeli ya nzambe ya bakoko tolingi koyoka pe bino bolobi nini pe koyeba kosukisa masolo na biso pona lelo matondo mingi mama pona kosukisa na ndenge okeki nyonso natonisa mpe na esengo na ndenge bodispose batemps mpona tokabola sango elamu oyo tobungisaki uta kala ya nzambe bakoko na biso mpona makambo etali biso nyonso oyo tozolobela nzambe bakoko ngonga ezali tokosangana me tozobeta toujours tete ete tozali eloko moko parce que tozolobela nzambe bakoko malgré vertu oyo moto akutani nango mais ntango tokokutana tokosangisa mobimba ya kimbangu wana oyo aza na lisu akotya oyo aza na loboko akotya mpona totya ye mobimba apesa biso bamakoki ebele oyo ye asalelaki mosala donc napesi na matondo mingi na baninga nyonso oyo baza kobundela mboka na kombo ya nzambe bakoko asopela biso mayele ebele oyo alobaki ete ekokitela biso lokola mbula oyo likolo ekoleka motango ya suki ya motu na biso bato na kati ya mokili mpe akofongola biso misu mpona tokota na bozindo ya mokili ya mosuni mpe ya molimo mpona tososola esika kani toutaka mpe esika kani tokendaka mpona kokoba yenda ya continuité ya mokili ya molimo ya bakoko na biso mpona makambo etali coronavirus biso depuis corona ebandaki tolobaki yango ke la corona n'existe pas, mais ce n'est que l'action organisée romaine aux nations africaines. Quand on dit corona, les gens vont dire corona, ils sont le corona est parce que bazanga qui explication oui ça dit manifestation corona où ils ont des gens qui sont bazanga na batatonnement, bazanga na bakosukosu et au comment ils a pas bampuku et au comment ils a pas soyo ba makat donc total qui analyse douane ensuite to ba dit que analyse na ba ngo ezali fausseté parce que ezali des frappes makoko oyo batoko tshaba mo musuku ona ba ba vérité pas bateko ba vérité te ngonga ekele mukie bakoko ba kobize nyos donc omoni ba bimisa ba binduki ya minene ba char de combat etambola ki na mboka nyonso ya mokili ona ko avertir déjà que l'armageddon est là makoma ngo kuna na ba bible na bango ke itumba mo be ya suka yango tozokendele msunga na onde toza ba juge parce que ba patrice ba yembaki président le comité ne Nicolas Premier Rotanga, mais par exemple, on va juger. Donc, on peut faire une localisation par rapport à démagogie, on va y coller dans la théologie européenne. Mais la France, il y a un bâton total, celui que Corona n'est pas parce que nous avons Corona, colonisation organisée romaine aux nations africaines. Tolobaki ba milele ba précipitaki na technologie basali ba pollution artificielle ya koyi ba produit ba minéraux biloko ndenge na ndenge na Congo to pe na ba pays Afrique bazokende kolamba pona basa ba minduki bazosala ba gaz ba biloko ndenge na ndenge e ba pollution artificielle wanyo tout ezoko matana likolo ezoko ndeko étouffer couche ozone détruit atmosphère. Et les locaux, on va déjà que l'erreur et la technologie, on va commettre dans mon kili, et comme prévu sur l'atmosphère négatif, et je coupe ça, la grippe, autant que ça va tout, il y a maï, il y a zolo, et la maladie, on y a tout le monde. Les gens qui ont dévancé pour nous le bagage, maladie, on voyait, pour battre la distraction, de façon. On peut avoir la vitesse, on renouveler le contrat de commencement. Il y a ma caméra, ma béco, la mokili. Donc, il y a un échec na bango. Pour la macabo, il y a un batu banda. Tout ça là, il y a une vidéo de la vaccination. Parce que même si on a tous vite, ils appellent la bande comme sous oyo, la jupe na bambo comme sous pour, la salaka, la zone a choisi.
tolobaki des solutions. Solution liboso tolobaki bango bakosala makambo nyonso tout omona na ba police ekotela bato na ndako mpona makambo etali vaccination oyo. Maintenant bango bakobanda motsuku wana nde bakokutana na bakoko na nga nayo eza bitumba oyo ekose manifeste physique mpona baidentifier parce que misala nyonso bazosala bazokoluka identification ya bato oyo bazobekisa makambo na bango bango bayebi déjà ke bato moko déjà bayebi bazosala mosala ezokotya bango na baperception ezokodétruire même bafréquence na bango bazokolokalize biso te alisiko mpona balokalize bato nyonso il faut bapase na identification nde basalaki vaccination mpona bayeba ese bato yango eza ndeni mais ntango bango baodécouvrir biso nde esika oyo tofrape bango to mpe bakoko baofrape bango kasi bato mosusu oyo bazali na bisika oyo tolobiki ya libanda ya mboka bakozala na bashwa te mpona makambo etali vaccination kasi bakoko na biso deja balobaki ke biso génération oyo banzoto toza nango tomimona kaka biso te eza nango biso te kasi tozali bato akala toza bakoko akala oyo bakataka bango bamaboko oyo babomaka bango oyo bamemaka bango na baetats-unis bakufakufa milimo na bango wana yango siko elati biso savedi makambo nyonso bango bakosala ekozala anéanti yango bako bazotya bango na épreuve échec dans l'épreuve échec babandaki basolution okotya bakolorokine okotya bampisteline okosala boye bagrand docteur babimi ti lelo solution eza te solution na bango bamaintenir ka nde balobaki ke bakovaccine mpona baidentifie bayebi ke bato mosusu oyo bauti mokili ya molimo baza deja awa baye na détermination ya kosukisa komba eza nga na yo mais bakoalimenter biso avec le temps tokose transforme tozaka nde toza boye mais balakisi biso sikoyo makambo moko boye na nzoto oyo toza nango na nzoto baalime yango ebandi sikoyo kosala mpasi ya obstacle nyonso oyo tozokende kokutana nango mais ata bango bapesi bato bavaccin na makasi ekosimbaka te bakozalaka na échec nde oyo lelo ozomona babandaki bavaccination bato bazwi bavaccination mais après kozwa bavaccination ekomi susu deuxième dose troisième dose makambo wana ekomata quatrième dose cinquième tili na ba 12e dose solution ezomona ya te sikoyo tokoma kotalana ekotiaki bato pression bazwa bavaccin parce que bato bazwi bavaccin bokomi na ba deuxième dose troisième quatrième cinquième sixième donc tozokende na élimination ya kobanga oyo tobandese kobanga bango élévation ya milimo na biso elingi etelema mpona edeside to mpe eloba face ya bamabe nyonso oyo basalaka biso tala ntina oyo tolobi ke bilaka ya nzambe bakoko ekosakomplir na bafaçon nyonso bango bayaki bamoni te ate soki totie bamilitaire totie bakonzi ya baprésidence baorganisation na trace te parce que tokokontrole bango na nyonso bakonzi ya politike bayebi makambo oyo tozoloba me babangaka bamisusu awandimaka correction mpo azobanga baoboma ye mais sikoyo kimbanga alobai sikoyo ke na kolekisa baetape ya bakonzi mpo na bokutana sikoyo na bavéritable bakonzi oyo bakoya sikoyo komasmoin ya programme déterminé de l'homme wana donc toza déjà awa na bakonzi oyo bakandaki papa kasabubu toye na mobutu Laurent Désiré toye na Joseph Kabila toye sikoyo na Koko Chilombo yavebi makambo deja ezosalema donc na makambo wana nyonso ndenge bomoni tomonaki kuna 1+4 bato bavandaki tomoni ndenge élection na biso eleki ata bango batrike na posa bomoto na bango bakwei kaka na piège ya nzambe parce que nzambe kotika kopatermine ya otobenga lokola chaque réalité po tokutana sikoyo na mobimba nyonso oyo baprometaki biso donc moto akodesi yango aza te bilaka bakoko ezokende vers la fin kala mingi te lumière ya monde nouveau tobengi kongo asika elingi envahir mokili mobimba mpona motu na motu avandela programme ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto na ye likolo kuna baastre nyonso ezokose réunir mpe ezosala misala ekopesa biso déclenchement ya baévénement a na se parce que tokozala na baforce produit oyo ekoya kotumula bamagie to mpe bamakambo mosusu ya mabe oyo bato bafundi na bataba mabele mpona kotya baninga na bamitambu ya komema bango na bakufa ya mbalakata parce que tobike mutu nzambe alobai mutu kwa umela akoma mobange mpaka mais bagénération na biso tomona bato bazokufa bagene bato wana bazali devie na bamonde diabolique bato bakisi bamusicien basimba bakisi bakonzi ya politike basimba bakisi
bazo collaborer na l'esprit diabolique ya ba monde mystique. Ok, na principe la caractère ya Nzambe mutu soka kufi na makambo mabe moyen que ne pas Nzambe zate mamo mutu ala komi ko telengana ake ko créer siège moko bo soit pembe na mai soit pembe na ngomba. Donc yango nde tobengi ba siège diabolique mais siège ya Nzambe akelaki déjà planète na ye oyo tozobenga moi l'esprit eza na kati. Sanza l'esprit eza na kati ya sanza tolobi le 2 juillet 1706 tant batumbai mama Kimpavita na royaume Congo Mbanda Congo asalaki 7 jours na moto. Asalaki 7 jours na moto ekufi basangwa katoliki baye mpona bazwa baputulu ya nzoto mama Kimpavita ndenge ikaki ekomi poussière bazwa yango batiango na badame Jeanne bakende nango na Rome ntango baye bazwa baputulu wana place moto batumbeli mama Kimpavita ale moto ekufaki déjà mais moto epesi sous flamme ebandi kopela mpe etumbaki bango batikaki makala e mama Kimpavita le 9 juillet 1706 kende kovanda na kati ya sanza sous la responsabilité ya kogérer cette fondation mpe kochasse molimo ya Ange Gabriel oyo azalaki libanga ya sanza mpona koyiba bato detourne revenu ya sanza mpona ya fondation mpona kopesa biso bamorne to mpe ema basida oyo tozokobenga lokola bamort subite bamakambo ndenge na ndenge tala mpina oyo tobi te tokangana na nzambe bakoko ye nde lobiko na biso ya ntango nyonso mpe ye nde alingi komilakisa ndenge akausaki mpinzoli ya bakoko na biso na eleko ya pasi nyonso bamonaki kasi pasi oyo bango bamonaki ezali bolamu ya ngai na yo tozokende mpona tosimba mbuma wana na maboko mpe tosala nango misala ya kobikisa mokili kobongisa mabota na biso ozongisa kimia bolingo bondeko ya ebandeli ya mokili oyo epanzanaki ekozingama na lizita likongola komo ebwateko mpona ozongisa ya mutu mwindu nyonso esengo na ye oyo abungisaki mpona tosepela na bolamu ya bomengo nyonso oyo bakabelaki biso loba nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na seko na bandeko nyonso bazalaki kolanda biso elongo na bino bamama bolemba te boyeba ete bozali na milimo ya mama Nzinga wabundai na baportugais na 1666 elaki bino milimo ya mama Kimpavita milimo ya mama Nyamega mama Wanzile mama oyo tozokobenga Makeba mama Makeba azali la reine du poté de l'homme noir azali mwana mwasi oyo avandaki na Ituri ye wana Salomon ayembeli banzembo na kati ya Bible babengi Cantique des Cantiques yabeli Salomon ayaka na mboka na biso Congo akutana na mwasi na mama koko Makeba oyo asimbi secret ya poté ya bato mwindu basala nde kolata bilamba nyonso or nzoto na ye makambo to bande kolata nzoto ezalaki or Salomon azwaki bakendaki na ye azalaki la plus belle femme parmi les 1020 femmes oyo Salomon azalaki na bango mpe na mesa Salomon abandaki kolia plus de 740 kilos ya badiversité ya banature tala photo lobike photo sosola parce que mama Makeba na Salomon nde basali naissance ya basomalien donc koyeba koidentifie bato nyonso mpona to ekarte ke bamisu baza na bango barasi te bato tu baza bana po barespecte siko principe na caractère oyo motu mwindu akotambwisela mokili mpona kimia elata toute étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés oboyi bakoko simbo kekele osali na bongo nzala na libumu matondo mingi toza elongo mpe toza dispo mokolo oyo bokolinga yo mosusu obengi biso torépondre bino soki ngonga ezali okwa malamu na kongo ya ngulu simbangu elongo na mama Kimpavita elongo na balongo nyonso oyo bamika bakimbeka mpona kolutela biso bolamu ya kino suka te mpe ya libela na libela nyonso bamonaki ezongisa biso mapamboli ya solo nguya na bango elata biso nzoto mpona kokisa motano ya pasi ya bileko ebele po eume pamba te bakangaki bango monoko singa na kingo kasi mbela bilaka ya nzakomba nde bayokanelaki elobaki pwasa ete bolamu ya pasi nyonso bamoni nda oyo fo mpenza maturité spirituelle mpo kocomprendre makambo oyo toza na mituna tokotunaka bino boyekoli makambo oyo pendant combien de temps bwanya oyo ewuteli bino wapi oyo makambo ebele oyo bino bofungoli eza mpenza esengo en tout cas mpona lelo tosukisi mpe totondi bino botondi mingi na kondima mpenza koyanula na invitation na biso mpe koleka mpenza na etando na biso ekomi ntango yango oyo kaka nde bolobi oboyi nzamba bakoko oboyi bakoko fimbwa kekele donc bwanya likolo ya mesa
biso mpenza toza wana toza kokabola yango mpenza na esengo matondo na bino mpe tokutani mbala ya nsima mpona kokoba masolo na biso yenge keno